Alléluia, gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Jésus-Christ est Dieu. Jésus-Christ est au-dessus de tout. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Bien-aimé, Yesu Masi aza Nzambe. Nzambe oya kangola peuple Israël na maboko ya Pharaon. Nzambe wana abongwami te. Nzambe oya libéra peuple Israël na captivité na kati ya Égypte. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Yo mutoza connecté na ngana maman oyo. Tika Nzamba pambola yo. Yo muto se disposer ko poussa na présence en Nzambe. Tika Nzamba mona yo pia mona libota na yo. Bien aimé, nous sommes dans la présence de Dieu. Toza toujours na kati ya programme na biso. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Vraiment partager vidéo oyo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Et ce que ça pour la première fois, mes bien-aimés, naza ko inviter aux abonnés na chaîne na biso affranchi par Christ. Nzamba kozanga te ko pambola yo pe okozana na ba notification ya ba programme nyonso tout ndenge Nzambe azomema biso na présence na ye. Bien-aimé, likambo na likambo ezaka na tango nango yango place ozali zala na esengo parce que journal lelo eza journée oyo Nzambe alingi afuta mutu nyonso azwaki temps ya kolelisa bomoi na yo. Journal lelo Nzambe alingi afuta mutu nyonso oyo atortira bomoi na yo. Libota na bino ezanga valeur, bomoi no ezanga kimi ezanga esengo à cause ya mutu moko boyi oya se leva na kati ya bomoi na yo mpona konyokola bomoi na yo à cause ya mutu moko boye oya kondana bino libota mobiba akomisa bino esclave na ye boza vivre sous ordre na ye bokoma kodépendre na ye soka lobel olela oleli ato simbi mbongo lelo lobi bayibi yo nyonso otikali maboko pamba lelo mutu wana azokutana na Nzambe. Lelo mutu wana akoyeba Nzambe nini oyo bondelaka. Bien-aimé, kozala distraite na présence ya Nzambe. Place ozali tozwi ba Bible na biso, toza na quelques minutes oyo tozopoussa na présence ya Nzambe. Nous allons lire la parole de Dieu. Toza na livre ya Exode chapitre 7, toza na verset 17, tokotanga ti na verset 18. Je lis au nom de Jésus. Ainsi parle l'Éternel. À ceci tu connaîtras que je suis l'Éternel. Je vais frapper les eaux du fleuve avec la verge qui est dans ma main. Et elles seront changées en sang. Les poissons qui sont dans le fleuve périront. Le fleuve se corrompra et les Égyptiens s'efforceront en vain de boire l'eau du fleuve. La parole du Seigneur. Bien-aimé, oyo Nzambe ndazoloba. Liloba o totangi eza te muta mokili ndazoloba yango. Eza makambo Nzambe azoloba. Nzambe azoyebisa Moïse makambo yo po akende koloba na Pharaon. Mais pourquoi Nzambe azui décision ya kobanda ko frapper Égypte? Pourquoi Nzambe azui décision ya kobanda ko frapper Pharaon na mboka na ye na peuple na ye? Parce que Pharaon abandaki ko résister, ko libérer peuple Israël. Bien-aimé, nani oyo aza kolinga te ko libérer bomoi na yo? Banda azwa yo akanga yo na kati ya prison, alingi kotika bomoi na yo te. Nani akanga vi na yo bala te? Nani akanga yo bota te, mes bien-aimés? Mutu nini o alingi te ko libérer libota na bino banda kanga bino na kati ya nzungu ya malédiction alingi ko libérer libota na yo te. Mutu wana lelo akoyeba Nzambe nini oyo bondelaka. Akoyeba Nzambe nini oyo zoluka na moment oyo akoyeba nguya na Nzambe. Bien-aimé, Nzambe atelemi mpona ko frapper mutu nyonso o akota na kati ya bomoi na yo. Nzambe atelemi mpona ko frapper mutu alelisa bomoi na yo. Nzambe atelemi mpona ko frapper mutu ayiba bénédiction ya vie na yo. Yo oza mutu te okoki kowumela na kolela. Oza mutu te okoki konyokwama parce que oza na Nzambe, bien-aimé. Pe Nzambe na yo alalaka te animbaka te nyonso esalemaka na bomoi na yo Nzambe amonaka yango. Ntango mutu wana alelisaka bomoi na yo Nzambe amonaka ye. Pe Nzambe atelemi mpona komettre fin na situation wana.
alobi na boye bokoyeba ke naza nzambe. Makambo nzambe azosala na journal lelo nde mutu akondana bomoi na yo akoyeba ke nzambe azalaka. So kaka nisi yenda aza mokonzi ayeba ke mokonzi na bakonzi azali, le roi des rois azali, le chef de l'armée de l'Éternel yenda telemi mpona kofrapper au nom de Jésus. Mais la Bible dit nzambe alingi abanda liboso kofrapper mai. Nzambe alobi nzete oyo Moïse nzete kaka oyo simbi na maboko na yo tango kobeta yango na fleuve yango nde mai ekobongwama makila. Pona nini nzambe alingi abanda kofrapper liboso mai? Parce que mai nde eza source ya vie. Bile mutu ata lembi ata tamboli soki ameli mai mutu wana azwaka force azwaka énergie pa azwaka makasi. Ata olie soki omeli mai te okozala affaibli. Bime nyonso eza source ya énergie ya banguna na yo oyo epesaka bango makasi ya kolamuka na butu mpona koloka vi na yo, oyo epesaka bango makasi ya kokanga mpe koyiba babenediction ya bana na nzambe. Nzambe azobanda liboso kofrape yango au nom de Jésus. Esika oyo bango batiraka force na bango, esika oyo bango bazwaka makasi ya koloka pe ya kobebisa bavi ya bana na nzambe, nzambe azofrape yango. Oyo bandaki kopesa bango makasi ezotourne contre bango. Bino peuple égyptien tango fleuve ezalaki mai soki bameli mai bakozwa makasi, mais tango mai ebongwami makila. Donc ekomi le contraire ya oyo ezalaki kosala mefe na kati ya bomoi na bango. Tango eza mai ezopesa makasi, mais tango ekomi makila, tango meli yango bien aimé, c'est la mort. Yango makambo nzambe azosala na moment oyo na vie ya mutu nyonso tu oyo asimba bomoi na yo. Soki abandaki kozwa force na ye na zamba, kaka lelo mokola kozonga lisusu na zamba wana po akende korenouveler makasi na ye, nzamba akobimisa banyama na zamba bango nde bakoboma ye au nom de Jésus. Mutu alelisa bomoi na yo soki azwaka force na ye na bacimetière, mutu akendaka na bacimetière mpona korenouveler makasi aluka ndeni ya kotorture vi na yo kaka na cimetière wana. Soki atie lisusu makolo, cimetière wana nde ekomela ye na kombo na Yesu. Esika nini bakendaka kotire énergie na bango, esika nini bazwaka makasi mpona koenvoûter foyer na yo na libala na yo oza na kimia te. Babeliso lelo mabe, babelisa bana mabe, santé no eza na kimia te. Mutu wana azwaka force wana wapi mpona komaltraite bomoi na yo. Lelo nzambe azobanda liboso kofrape source ya énergie na bango. Bakoluka esika nini oyo bakokende kozwa lisusu makasi mpona kobebisa bomoi na yo. Deuxième chose mes bien-aimés, nzambe alobi les poissons qui sont dans les fleuves périront. C'est-à-dire nyonso ezalaki lokola bénéfice ya banguna na yo, nyonso ezalaki lokola bozwi na bango, nzambe azokotisa bokauki na ngambo ya banguna na yo. Soko ozondima na liloba na nzambe loba amen au nom de Jésus, ndenge ozondima ezokokisama na kati ya bomoi na yo, nzambe azokotisa bokauki. Bango balingi yo lela, balingi yo zanga, me bango baliaka basepela na vie, nzambe azokotisa bokauki na vie ya banguna na yo. Bakolukeloka kolia, bakozanga au nom de Jésus. Oyo bandaki koproduire babénéfice na bomoi na bango ezobeba, misala na bango ezokufa, bafiere na bango ezokufa. Wana eza makambo nzambe azosala yango lelo likolo ya mutu nyonso tu oyo akota na bomoi na yo. Bien-aimé, lobi te eza lelo makambo nzambe azosala eza makambo ekosalema lelo. Nde ozoyoka liloba na nzambe lelo, makambo mpe ezosalema lelo, loboko na nzambe ezokita kaka lelo na kati ya bomoi na yo. Yokoyoka bakri ndenge banguna no bakoreklame, bakoloba ke ya solo oza na nzambe na bomoi. Nzambe azokausa bafinance na bango, nzambe azokausa misala na bango, nzambe aza kodétruire source ya énergie ya banguna nyonso oyo bakota na kati ya bomoi na yo. Bien-aimé, na kombo na Yesu Masiya ndenge ozondima yango ezosalema na kati ya bomoi na yo. Bible lobi les Égyptiens s'efforceront en vain pour boire du lot des fleuves. Bakonyokwama, bakobunda,
bakosala effort pour renouveler force na bango, pour renouveler puissance et pouvoir na bango ekosimba te parce que mai ekotosa nzambe. Bible elobi le fleuve se corrompra, ekotosa mongongo na nzambe, ekotrahir bango, ekodecevoir bango, esika oyo ezalaki source ya force pe ya puissance na bango ekodecevoir bango, ekotosa mongongo na nzambe, car il est l'éternel des armées, le créateur des cieux et la terre. Nani akoki ko résister liboso ya puissance ya nzambe, nani akoki ko contredire liloba na nzambe, nani akobeta tembe. La Bible dit tout genou fléchisse ezala mai. Soki bakendaka kozwa pouvoir na bango na mai wana ezotosa mongongo na nzambe na moment oyo ezotourne contre bango. Soki ezalaki kopesa bango makasi yango nde ekofrape bango na kombo na Yesu Masihi au nom de Jésus. Yango nde ekofrape bango, ekomema kufa na vie na bango, ekomema malade, ekodétruire bango, ekodétruire bandako na bango, ekodétruire misala na bango, kaka eloko oyo bandaki kopesa bango makasi ya kobebisa foyer na yo, ekobebisela bango mpe bafoyer na bango oyo bango basalaki na kati ya bomoi na yo esi esili. Bien-aimé, oyo nyonso azwaki temps ya kotortire libota na yo esi esili, makambo wana nzambe aye komettre fin na yango, nzambe aye kosukisa règne ya ténèbres. La Bible déclare les ténèbres ne régneront pas pour toujours. Lelo eza fait ya règne ya banguna na yo parce que nzambe atelemi mpona kovenger. Tango nzambe atelemaka nani ayaka kopekisa ye, tango nzambe atelemaka nani ayaka kokanga ye, tango nzambe atelemaka okokimela nzambe wapi? Baza na esika bakokima nzambe te parce que likolo na se eza ya ye. Soki bake na mai wana nde koboma bango, bake na zamba bakokufela kuna na zamba, baza na esika bakobomba manguya na nzambe te. Nguya na nzambe na mama oyo ebanda koluka mutu akotaki na kati ya bomoi na yo, nguya na nzambe banda kolokalize ye. Aza na esika nini? Eza na village, nguya na nzambe lokalize ye. Eza na batami esika nini? Eza na mama oyo aza likola ngomba, nguya na nzambe ezobanda kolokalize ye. Mutu nyonso alelisaki bomoi na yo ekomi temps ye pe fois lela. Au nom puissant de Jésus, tika nzambe na lola atelema mpona komona mutu nyonso asimba bomoi na yo na kombo na Yesu Masihi. Nzambe na biso tozobondela aza na nguya. Bien mais za na foi pe na assurance na nzambe ozobondela. La Bible déclare si tu crois tu verras la gloire de Dieu. Soko zonzima tika liloba na nzambe ekota na kati ya bomoi na yo, etelema ebundela yo, ekoisa banguna na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Banda kopambola kombo na Yesu Masihi, il est Dieu. Banda kopesa yo merci. Nani oyo akoki kovenger soki nzambe te? Nani akoki kokotela yo? Nani akoki kodefendre yo? Me bien-aimé, tombola kombo na Yesu Masihi. Otozaka kana ye soki ya telemi te, nani mosusu akotelema? Pesa nzambe merci. Nzambe aye komettre fin ya règne ya ténèbres na kati ya bomoi na yo. Nzambe aye kosukisa mayele ya banguna. Nzambe aye kosilisa puissance ya Pharaon nyonso oyo adominaki na kati ya bomoi na yo. Banda kopambola nzambe, alleluya. Banda kopesa ye merci. Eloko nini otokopesa na nzambe wana? Eza kaka ko reconnaître monene na ye, eza kaka ko reconnaître bolingo pe bolamu na ye na ba vie na biso au nom de Jésus. Merci Seigneur pour ta présence, alléluia. Merci pour ta puissance, Jésus. Merci pour ta main puissante, Seigneur. Merci parce que kiti na nguya na yo o symbole loboko na yo, Seigneur Jésus. Pe banguna na biso bakondima, bakoyeba pe bakocomprendre que oza nzambe na kati ya ba vie na biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Oui, mes bien-aimés, que Dieu vous bénisse. Nzamba pambola yo, nzamba pambola libota na yo, nzamba pambola misala na yo. Tika nzambo abandi makambo asika na kati ya bomoi na yo, akoba na yo tina suka au nom de Jésus-Christ. Bien aimé, tout ça toujours dans le programme na biso. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Nzamba pesa oli susu makasi ya ko continuer ko la prière oyo pe yo kozanga te ko tato la monnaie na nzambe et partager vidéo bien aimé pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Te koutani à la prochaine. Vraiment que Dieu vous bénisse.